Nzambe bowumela kati ya mabota ma bino mpe bozwi libaku ya kolanda biso na sango ya biso ya boyebisi ete mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala manso mpo na bokakoli bokono bwa Ebola o monyele mwa ekolo. Tokei na likita akambaki lobi loleki. Mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala manso mpo na ntina bosisi bokono bwa Ebola o monyele mwa ekolo. Talaka ntina akambaki lobi loleki likita elongo ministre mokonzi azalaki wana mpe boko ba ministre ya mbulamatari kwa Congo democratique ndakisa oyo azali kotala maye matali bokolongono bwa nzoto ya misolo, mampinga ma basoda, mondele mboka mpe bokengi, bakisa ba nganga mayele ba INRB, ba bitelo biye bitalaka maye matali bokolongono bwa nzoto mpe bolukiluki o universite ya Kinshasa bazalaki wana na likita lya ntina mpenza epai wapi mokambi ekolo atalisaki na lolenge ya bomanyoli mpe bobimisi mabongisi masengeli na bosukisi bokono bwa Ebola mpe okati ya likita liye masengeli mabimaki ndakisa yambo lolenge kani boko ministère ekokamba misala lisanga mpo na ntina bosisa bokono bona okati ya ministère ya mampinga ma basoda ya mondele mboka mpe bokengi mpe ya lisalisi lya bambotama ya ibale comite yoko ad hoc ezali kobongisama epai wapi ba nganga mayele ba ekolo mpe ya bapaya bakozala wana mpo na ntina boyekoli mpenza lolenge ya bosisi bokono bona o bokambemi bwa ministre mokonzi ya isato police nationale congolaise mpe mapinga ya basoda elongo na Monusco bakoba bongo kotala lolenge kani ya bokembisi bokengi ezala o centre ya bopesi mino mpe na baye banso baza kopesa lisasi na bakoni bana mpo na nini te ministère ya misolo mpe ya budget kopesa maboko manso masalama malamu lolenge eza mokano mwa mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bikolo bibale na bondeko bwa solo, Republique democratique du Congo mpe ekolo ya Burundi, masolo maye mokambi misala mya boyokani na bikolo bya bapaya okati ekolo ya Burundi, ministre ayambamaki lobi loleki epai na mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo elekaki lolenge kani bilili. Mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki o bilo ya ye ya mosala ministre mokambi misala mya boyokani okati ekolo ya Burundi, ntoma Nibigira ona ayaki kotalisa epai na mokambi ya ekolo nsango elamu ya moninga wa ye mokambi ekolo ya Burundi amotindeli pamba te bikombe bibale rdc mpe Burundi bozali na bondeko bozali mpe na lisitwale ya boyokani uto kala mpe kotala lolenge kani bikolo bibale bizali kotambola engebene na lolenge ya bondeko mpenza. Talaka motindami ona nkombo ya mokambi ekolo ya Burundi Pierre Nkurunziza atalisaki ete ya solo boyei bwa ye epai ya mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bozalisi ya bokembisi bobembani bwa lisolo mpenza okati ya bikolo bibale lye libanda uto kala, Burundi mpe Republique democratique du Congo. Ya solo bikolo biye bizali na bondeko bwa solo. Toke okati ya etuka ya Ituri mpo na botalisi ete osima ya bolopoli boye bosalemaki kuna, lapolo lyango likomelaki epai na ministre mokambi misala mya kelasi ya likolo mpe universite okati ekolo ya biso Congo democratique Marcel Ilunga Leu na ntina kotala ete bobembani boye bozalaki te okati ya boko bayekoli kuna na balakisi ba bango. Nzokande bankumu ba etuka ya Ituri bangomei bayaki na lapolo lona okati ya bango mokambi ya etuka ya Ituri o mikolo miye ezali bongo Pacifique Keta azalaki na bango elongo mpo na kopesa ministre lapolo ya misala mya bolopoli lolenge misalemi ona Azali mpe moko kati ya babotama baye bazomi kuna na Ituri mpe akumisi misala miye moninga wa ye mokambi ya kelasi ya likolo mpe universite asalaki na lolenge ya malamu mpenza. Bongo mokeli mibeko na nkombo ya Raymond Tshedja ye mpe azalaki wana, atalisi ete esengeli bomoko mpe mopepe molamu kowuma yango matondi maike bazangi mpe te kokumisa mbulamatari kwa Congo democratique na komwa likabo liye ya bomemeli bango. Bomoi matali bokolongono bwa nzoto Lelo eza mokolo molongo mokundolaka maye matali bokolongono bwa nzoto bwa bato mpe o mosala mwa bango. Nzokande, bokutani bosalemaki mpo na ntina bosombitini makanisi kati ya bango na mama likambo mpo ya mobu moye ezali lisanga mpo ya komibatela na makama o mosala. Talaka mama likambo liye eza mpo na mobu moye. Bongo balakisi basato bazalaki kuna ezali monganga mokambi okati ya Copali Bralima Kitenge, monganga Tambwe ya kopani Congo Airways na mpe monganga Aime Nkunku oyo azali molandi ya mokambi okati ya linaka liye libongisaki mpenza bokutani mpo na bososolisi lolenge kani mambi matali bokolongono bwa nzoto bosengeli kozala ezala bayi kopani ya leta ezala okati ya kopani ya prive na ntina komibatela mpenza na makama maike maye makoka koya esika ya mosala. Tokunda bino te lingomba liye lizali na bosenga bomemi mpe lingomba lya bango kati ya bituka lolenge mama Anne Marie Ntumba azalaki wana mpo na kotalisa ete eza na litomba linene mpo na komema eza okati ya bituka, koyeba lolenge komibatela na makama makoki koya o mosala. Totikala se na sango etali bokolongono bwa nzoto sika babotama ba territoire ya Gemena bazwami kuna okati etuka ya Sud Ubangi batondisami na nsai o mitema pamba te o mapitalo mino, mbeto pe biloko bya ndenge na ndenge bitondi meke likabo lya senatele Jose Makila Sumanda manso mazalaki lolenge kani tokeyi. Lisalisi lya mino na boko bakoni baye bazwami kuna o mapitalo ma etuka ya Sud Ubangi o engumba Gemena ezalaki bongo kati ya mobembo moye senatele Jose Makila Sumanda asalaki kuna mpe kati ya linaka lya ye mikolo miike o territoire ya Gemena. Ye akomaki o mapitalo maike mpenza o kati ya mamboka ndenge na ndenge alekaki mpo na bopesi ezala mino, ezala bisaleli bia mosala o kati ya mapitalo, centre de sante mpe zone de sante mpo na ntina kosunga bakoni bazwami kuna bazwa mpe bokolongono bwa nzoto ya malamu mpenza o nzela ya mino mie milongobani. Esukaki wana te, mobongisi mibeko Jose Makila Sumanda ona balubolaki o Sud Ubangi, ye azalendisaki bango na ntina bobateli mpenza biloko bye bya ntina mpe lisusu afungolaki boko centre de sante na kosunga babotama baye bazwami kuna bazwa mino lolenge elongobani okati ya groupement Mamboka mpe lisusu chefferie, bango banso bazalaki na esengo ya kotalisa ete bakono territoire ya Gemena sika bakozwa mpenza bokolongono bwa nzoto ya malamu na mino elongobani likabo lya senatele Jose Makila Sumanda. Mobeko mozali se mobeko, esengeli kotosa bomoi bwa bato mpe misala mya bango. Talaka baye bazali kosala misala mya be kuna o etima ya Kivu sika batiami o maboko ma bayi misala mya bokengi. Tokei. Mosala mobe okozwa mpe mbano ebe. Tolobi yango pamba te baye bazali kozangisa bokengi na balobi mbisi kuna o etima ya Kivu tozwami okati engumba Goma bazwami na monyama ya bayi misala mya bokengi. Totalisa ete ya solo ba lobi mbisi baye bazali kuna bazalaki na mikakatano mya bosali mosala mwa bango bayike kobotolo bango biloko bya mosala ndakisa mwana mboka Munguiko ye akutanaki na bato babe bana mpe sika Longonya, pamba te Nkolo Nzambe amobatelaki, ayebaki bongo kotango kati ya etima ya Kivu pene na ngonga itano. Bazwaki ye te kino akimaki kobima na libongo Kituku. Mosala moye bayi mapinga ba forces navales bazali kosala, batiaki maboko na bato babe bana mpe sika mokambi engumba Goma atalisi ete bango bakoleka oboso bwa bazuzi mpo na kozwa etumbu ya misala mya ndenge na ndenge miye bango bazali kosala, pamba te bazali kozangisa bokengi na balobi mbisi, mpe bango bazali na manduki ma bitumba o maboko ma bango, maye bazali kosalela mpo na ntina kobundisa babotama, kasi mosala mwa bango, mbano yango ezwami. Lya bamama baye bazalaki wana mpe bandimi banso ba lingomba lya politiki PPRD. Bopesi mayele epai na bilenge baye baza koyekola lelo, lobi ndele ya bango ya malamu. Likanisi lya ba mama ba nganga mayele baye tobengi ba ingenieurs bazalaki kuna o commune ya Nsele, mingi na quartier Kinkole na bayekoli. Ezalaki lolenge kani? Tokeyi. Tosi tosala sensibilisation na kati ya Kinshasa, tokende Motema Piko, tokende ti Ndjili, tokende Shaumba, mais lelo tolobi te, il faut topusana mpenza na peripherique mpo ba jeune fille oyo baza na peripherique bango nde mpe bazalaka victime ya ba violence. Omoni na ba peripherie leo mosusu ba condition de vie eza lokola oyo biso tozo mene sur place na, na ville te. Ba jeune fille oyo bango nde bakendeke kotoka mai na zamba, bango nde basibisaka ba viol na ba violence. C'est pourquoi tolobaki toya awa po thème mpe ya annee oyo elobaki ensemble to promouvoir, c'est-à-dire tolobela innovation, kimia nyonso, securite. Yango toye na périphérique po ba jeune fille ya périphérique bango basibisaka violence plus que baoyo baza na ville. À partir ya Stockholm, bosabonner massivement, bokozwa ba information kitoko ya chaîne na biso YouTube Kin ya bana Kin. Allez, check. Okoti YouTube, obeti Kin ya bana ya Kin directement okomona votre Julia Kikasa grosse caisse double super size quadruple trouble. Bisous. Kin ezalaka ya bana Kin. N'est-ce pas que Kin ezalaka ya bana Kin?